Ma Mission TV, le miroir du monde. De la session ordinaire de septembre 2019. Pouvons-nous adopter cet ordre du jour? Qui sont pour? Qui sont contre? Qui s'abstiennent? L'ordre du jour est adopté. Tout lundi discours, il y a président et assemblée. C'est vrai, Miami sous Ezobima Ngai. Parce que Kinshasa, ils en ont posé belé. Kinshasa. Pas posé belé. Mais là, il y a une mentalité à Kinois. Mentalité. Au Komona Mutolongwe na Bosotonae na Lopango, Aïkobwaka na Nzela. Ici, biso na mamboka mususu lokola ba Corée. Soko bwaki salité na Nzela amande ezali. Ovement trop bête la c'était problème à transport à Kinshasa. C'est vrai, ma bouteille ezali, mais transport à Kinshasa. Pour la longue la ville là, na kende pa na ngai kuna na kisenso na banga moyo. Okomona na tongo, okoti taxi 1500. Na pourquoi taxi est commis 2500, 3000. Nani akokote la population. Il y a un trop bête c'était un problème à transport. Voilà président lobby, problème à demi-terrain, il faut tokota yango makasi. Problème à maï, le problème à maï. Qui ça maï zate? Et pas nanga kutu. Libulu zali. Je n'ai aucun libulu nanga population kotomo. Yango et pas nanga maï zala kaya libulu toto ramai, to sukula maï to lamba yango. Et pourtant tous en régime des eaux. Régime des eaux ça musana makasi pour maï courant. Biloko nyonso na population aza na posa na yango. Population ninga mona mbungwana. Ma Mission TV, le miroir du monde. Oh! Honorables sénateurs et députés, Excellences, Mesdames et Messieurs les ministres, Messieurs le coordonnateur du COREF, Monsieur des services urbains, Monsieur le directeur général de la session ordinaire de septembre 2019. Pouvons-nous adopter cet ordre du jour? Qui sont pour? Qui sont contre? Qui s'abstiennent? L'ordre du jour est adopté. Nous en abordons le deuxième point relatif à l'ouverture de la session ordinaire de septembre 2019. Honorables députés nationaux et honorables sénateurs. Merci Mingi Papa journaliste. Et Zaki Toko Mingi na Sengo. Tondi d'abord Nzambe lokola Tozongi. Tout lundi discours, il y a président et assemblée. C'est vrai, Miami sous Ezobima Ngai. Parce que Kinshasa, ils en ont posé belé. Kinshasa. Pas posé belé. Mais là, il y a une mentalité à Kinois. Mentalité. Au Komona Mutolongwe na Bosotonae na Lopango, Aïkobwaka na Nzela. Ici, biso na mamboka mususu lokola ba Corée. Soko bwaki salité
nanzela amande ezali biso. Donc loka makasi ezali mentalité oyo sengeli tosala musala nango. Loko mususu wa BTCT ezali problème ya transport na Kinshasa. Ovement to betela ngo CT problème ya transport na Kinshasa. C'est vrai embouteillage ezali mais transport na Kinshasa pona longwa na ville wa nakende pa na ngai kuna na kisenso na banga moyo okomona na tongo okoti taxi 1500 na pourquoi taxi ekomi 2500 3000 nani akokotela ba population yango nde tokobeta CT na problème de transport lokola président lobby problème de demi terrain il faut tokota yango makasi problème mai balobeli problème mai kisasa mai ezate epa nanga kutu libulu ezali jona okanga libulu nanga wana population bakotomboka yango epa na ngai mai ezalaka ya libulu totokaka mai tosokolaka mai tolambaka yango et pourtant toza na régie des eaux asala mosala na ye makasi pour mai courant biloko nyonso na population aza na posa na yango population linga mona mbungwana salubrité balobi ce problème ya salubrité biso tokozwa fulu toye na nzela tobwaki yango na nzela kitoko te vraiment makambo ezali ebele baposa ebele bakino balingi bamona posa nyonso wana vraiment le long ya bapleniere tokozwa na yango j'espère tokobungisa yango tosingi mpe bakonzi ya mboka président république premier ministre basalisa gouverneur na vice gouverneur na ye po bambungu ya banzela ya souci na ngai ezalaka nini oza na zandu oka zandu kotobolingo zandu de la paix zandu bikanga zandu 17 mai zandu muzinga nde souci oyo toza na yango. Merci vraiment. De la session ordinaire de septembre 2019. Pouvons-nous adopter cet ordre du jour? Qui sont pour? Qui sont contre? Qui s'abstiennent? L'ordre du jour est adopté. Merci Mingi Papa journaliste. Et Zaki Toko Mingi na Sengo. Tondi d'abord Nzambe lokola tozongi tolandi discours ya président et assemblée. C'est vrai mayamisu ezobima ngai parce que Kinshasa izana ba posa ebele Kinshasa ba posa ebele mais lokola liboso ezali mentalité ya biso ba kinois mentalité okomona mutu alongwe na bosoto na ye na lopango ayekobwaka na nzela. Ici biso na mboka mususu lokola ba Corée soko bwaki salité na nzela amande ezali biso. Donc loka makasi ezali mentalité oyo sengeli tosala musala nango. Loko mususu wa BTCT ezali problème ya transport na Kinshasa. Ovement to betela ngo CT problème ya transport na Kinshasa. C'est vrai embouteillage ezali mais transport na Kinshasa pona longwa na ville wa nakende pa na ngai kuna na kisenso na banga moyo okomona na tongo okoti taxi 1500 na pourquoi taxi ekomi 2500 3000 nani akokotela ba population yango nde tokobeta CT na problème de transport lokola président lobby
problème à demi-terrain, il faut tokota yango makasi. Problème à maï, alors le problème à maï. Qui ça maï ezate. Et pas nanga kutu. Libulu ezali. Je na okanga libulu nanga wana population ba kotomoka. Yango et pas nangai maï ezalaka ya libulu totoka maï, to sokola maï to lamba yango. Et pourtant tous en régie des eaux. Régie des eaux ça musana makasi pour maï courant. Biloko nyonso na population azana posa na yango. Population nga mona mbungwana. Salubrité balobi ce problème à salubrité. Biso tokozwa fulu to na nzela to bwaki yango na nzela kitoko te. Vraiment makambo ezali ebele ba posa ebele ba kino balingi ba mona posa nyonso wana. Vraiment les longs ya ba plénière tozana yango. J'espère que tokobungisa. Yango to singi pe bakonza mboka. Président République, Premier ministre basalisa gouverneur na vice-gouverneur na pour bambungwe ya banzela ya souci na ngai za nini ozana zandu okazandu kotobolingo zandu de la paix zandu bikanga zandu 17 mai zandu muzinga des soucis otozana yango. Merci vraiment. OK, merci. Ma mission TV, le miroir du monde.